balobi Congo promo de Fatih. Bolandaka Congo promo pour ezoloba vérité. Balobi avec Congo promo, it's not the same. C'est pas pareil. Rafideto. Check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site huguelacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, dindindi pour les hommes. Papa! Nina! Nana Zali, agent JB Service. Colina Bino et Komani Panabiso. Y'a vu, on a tamboussé combien de fois d'agence? Y'a vu tout quoi? Nazeraka, Colio, on a Nazeraka, pas Naïza, à Koufa Batin de la Nebe. Awa, Batotembe Basili. JB Service, Yangoyo, José Baïda. Ayabisaki yo awa ezate batindi o ezomona na te. Awa soki batindi bozwi kolina bino mbala moko. Papa, balali boso yango tozo kolia moto bana mona kenda. En tout cas, JB Service, José Baïda. Tango bébé calé, ayembaka bapesanga kombo ma passe. Pona mona ka passe, bapesanga kombo ba yila. Pona yila ka batu biloko na bango. Ata na raison. Biloko ekomi. Pona Paris. Bazalaka na mingi ya kotinda. Mais lokola JB Service à côté de bango na Paris. José Baïda akolemba bakolia bana Paris. Raph Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo promo. Raph Ngindu nde. Raph Ngindu. Congo promo. Merci nada bena fier na Congo promo. Et ça sito bena no number 1. Donc sito bena intellectuel. Boss Raph Ngindu en tout cas na passivement bambot. Raph Ngindu le présentateur la force créative Congo promo. Boroto ça na force militaire na Congo promo. Et faites comme moi, allez voir Congo promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo promo. Avec Raph Ngindu, Congo promo ne tombera jamais. Bigolo Congo promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo promo toujours, grande puissance. Come on. Congo promo qui torcos net na film. Congo promo babunda na nango. Raph Ngindu. Congo promo. Voilà, c'est déjà votre émission qui commence. Très heureuse de vous présenter cette émission. Comme vous le savez, moi, Betty Massengou, je fais la promotion de la culture congolaise. Étant qu'animatrice formée à l'INA, et nous faisons la promotion de la culture. Salutations déjà à tous mes fans fidèles chéris de cette émission. Partout vous êtes, partout vous nous suivez. Salutations déjà à Papa Dave Moubama. Merci pour les images. Timothée Piana Serge, notre cordon.
Christian Bouy. Et merci à notre boss, l'ingénieur Rafungi, de notre papa, depuis les États-Unis. Et à mon PDG, le PDG Ali Maïmona, notre directeur de la fondation Alma Papa Firimona Kiaku, ainsi que ta femme, Madame Nicole. Voilà. Je suis à la répétition de l'artiste musicien Trésor Ndinga, donc le leader. Donc c'est pour la première fois pour émission en live na kata répétition nae bisika oazo répéter na ba musicien nae na ba danseuse nae et donc surprise pe na kata émission bozo Trésor Ndinga zo yemba pour mingi to mesa le kota ko boaka mais lelo azo salela bino ba chanson et déjà je suis avec mon invité leader donc émission lelo ezo sala marara na kata répétition. Voilà, bonsoir leader. Betty Masengo, bonsoir. Bonne année, hein? Merci pareillement. Na sepeli, ndega na sabatu. Fia kitoko boy. Moi rare na Congo mais yosa déjà ça va. Merci. Merci beaucoup leader. Ozana kino tozo mon répétition comme ezoleka déjà très bien. Un mot na bande konyo swazolanda biso awa na kin na CBS télévision et puis na poto na Congo Promo télévision. Oyebisi bango nini? Ouais, ya lobaka keza ki na moment où tu répéter. Mais non aussi si recrutement parce que dans ça là nous sommes en même temps tout recruter des musiciens au monde qui ba bien ba ya siège za awa sur Prince Kasavubu na Bongolo na station ya Bongolo tout ça wana qui s'entoise drummer soliste clavieriste chanteur motambonda animateur toi na posa na bango en même temps na zape na studio parce que na soleil na Fabien Debil to acteur principal tout nenga ya na venanga Odilo Mapuya. Tout le monde est studio vidéo studio Zali. Non ça là mon dédicace les rois maquis c'est déjà c'est bon obligé. Donc voilà au canal na bateau balinganga ba ki to répéter à chaque vendredi mardi to répéter à coulisses vendredi to yaka voilà. En tout cas, ma mère Miline Zemba, moi si à papa tous pepe lambeto na London, ba lingara Trésor Ndinga mingi de l'auto yambeli bino une émission. Rendement non il y a bakado. Générique on a qui bouleversé ba donné na évité ça va. Ouais bakado yango sali ke fona ya na vandi sapena na Kisasa. Bakado ça mabenga yango générique mo na abandonna ki yango to na sali yango après une semaine à zongi poto. Final l'année la promo nango l'année la promoter mais na yé résultat. Mission nanga di Kember silo benga na ba 1h du matin va yuksa bakado ça quoi. Voilà et ça na yiko tango suma na mona yiko surpris na moni plein beta lango na benga leader yo na koto ya lango suma ya ou cité te ville mais ba rebeta lango on a erreur on a pena ko respecter leader na to tikana la na ngai vraiment bigelekele nga mabe ine voilà en tout cas moi ma boroté donc leader en loba abena pongi mais bon voilà plan pena pour yo ça ya kini oui plan ce qui iso beta parce que il y a des plans au peso beta mais ça m'a bé ba keka ba luki on nzela mongo boyi ba mataki ton so ngomba beti biso na plan ba to zo apprécier iso pesa ngai ba force mongo boyi aussi koyo tout ça maram parce que wana benga ngoti damanzi zo bela na bige batu bazo ndimati mais ba comprendre kalati. Côté ba générique non comment déjà côté en okanga na yo déjà monde entier bisco côté nde ya barumba est-ce que kokoka tout monde pena championnat boy oyembeli pe prêtre moro boy ya mbongo ebele loka ba Ali Maimona ba John Lubila l'exceptionnel na Dallas wana nzembu pe fanzi donc otangi boy fe nanga Merlin Bao ayebi pe ke fe nanga Merlin Bao ayebi ke greffi futila li bo mutambongo wana vina so ya mabele na oyembela nano vina nga bijou mateta na Bruxelles ba o ba yebi donc no oyembela nzimbo ngo merci mingi na ba massa o ba chenga coup de pouce lokola de plus pomba nuance depuis ka yembi on dirait nga daye muso nga daye na yemba ya suka ayembi fort j'aime Rose ayembi vina nga Eric tout ayembi asofera ayembi. Donc on est on a joué baya kochanga coup de pouce parce que à la base je suis pas un chanteur donc kuimba mbala moko faut tout sangana ba yebi ndi ba guidenga animation za monde na ngai mais ndenge na kende na bango ba comprendre que nous on a beta pene pas Blaise Boula et a beta pipa vi quadre donc
na osepesa bato na champ bato baosepela na bango eza basurprise bato baosepela première ti mais tant toyoki déjà bozo répéter banzembo ya Koffi Olomide banzembo ya Blaise Boula kapoleka kuna yango ndozobeta banzembo on a ba répétition nakobeta nzembo moko ya vie na biso nioka longo te nakobeta nzembo ya viva te parce que naza na bakoto wana te mais koto nazoleka na esprit nanga nayebiki wana eza pale nanga nazala wana donc bango mpe yayebiki wana petit na bango donc voilà un mot na tiaka kutu vie nanga nzembo vie nanga le marquis JDT parce que aza na vie ya pale na ndenge babela donc nga naza quartier latin naza pondération 8 donc voilà. En tout cas, merci beaucoup, Trésor Ndinga. Je pense bien, ma belle Esther Mumbanda na Colorado, Oiseau Sepela, la joie Amado Pichu na la France, champion KMB na Kenya, on a Blaise Kava Igwe leader na Kenya, Oko Sepela, n'est-ce pas? John Lubila l'exceptionnel na Kata Dallas wana, voilà. Mais Trésor Ndinga, yo ondimi na que au Bengisi ba artiste au bazape ba collègue na yo ba ya kota coup de pouce pour que avancer. Mais on pense que te au Bengisa mo pa o mokonzi ex patron na yo. Bon, moni moi na soka bina parler. Il faut amekana ko bunana baninga na ye. Soka kokite na ko sala au secours chez père. Mais sikoyo na bagarre na mobala bunda. Mikolo batusu ba moninga na nzela ba benganga mobala bunda. Donc mobali fa bagarre. Mobala bunda mais alonga. Bo bunda pe ba beti yo. Siko yo bunda na yo beta to ba beta yo. Mais ate nga déjà tina kola na tikala jamais ko pour la bitumba ya liboke. Ki ba betinga ba ka nga liboke to ba ko sanga kao. Donc si ba betinga na muta betinga ebi ki na beti moto na pasi c'est bo na deuxième bagarre banga pour na ko beta yepi. Na lobite ke na pola te na pola trop. Comprendre? Mais si muta bundi na nga ebi ki ona bunda ki na mobali. Donc mobali abunda. Si tu pour la première, tu mets tout bout, tout bunda, bagarre. Maboko en tout cas. Donc voilà. Donc c'est leader qui parle quoi. Trésor Ndinga. So bunda nga moko te. Na bunda na ba masa nga ba Orike Diomi. Na bunda na ba Chine Fumu. Na bunda penda na ba Sylvain Sousol, ba Clover Ntingi na Pointe, Robinho, Magloire Paris, ami personnel. Partout du Nord, non bagarre pendant le président Mungenga va tout bazana sima. Boss de boss Jean-Jacques Maloulou triphasé, hein? Donc bagarre penezali. Tala kana ba oncle fou mon père ba kota marambango. Sans oublier que le anniversaire à partout soda. Boko yembela. Voilà, non tika la bino bo yembela et toyoka côté à ba rumba, côté à ba chant et puis toyoka sous générique. On a pas de kendi. Tu maintenant grand frère quoi ça la ramo trop. Voilà. Merci beaucoup Papa Dave, c'est parti hein, Natiki Bino na ozonga sima. Voilà. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Patou Soda. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Heureux anniversaire Patou Soda, heureux anniversaire. Bye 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 bye. Merci beaucoup, voilà. Et ça fait anniversaire à Massa Langa Orike Diomi, boyembela épée. Anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Orike Diomi, joyeux anniversaire. Merci beaucoup en tout cas, merci beaucoup. Voilà, donc on a pu soutenir Trésor Ndinga. On a dit Patou Soda, cadeau oyo Nzambe ya pesanga ya munene, kozala na yaya lokola ye. Voilà. En tout cas, mais Trésor Ndinga, toi tu es en 40e génération. Jeune alelo, Taliba Fabregas, Robinho Mundibu. Lelo na ndenga logique, na ndenga ko se vantité. Ba Robinho Mundibu, ba Fabregas, na ndenga ndule ba petit na ngai. Réplique. Ozo kateki ba petit na ngai pe ya pembeni penda moi te, moi musika. Lukuta mabete parce que ngana banandu le kala. Mais nazo chance ko bima ndete yango wana naza pena mbiaka na mandule. Naza pena mbiaka
talaka nga asala émission na papa bolo wa bonzakwa azo bisa yo ba image eza papa na biso joli no aza en vie batuna naza penda mutakala ya kala pedo ata ba animateur olu bazaza ba yebiki wana mbiaka mais na album auto sala ndito ko laksa ki mbiaka na biso premier ati merci. En tout cas, merci beaucoup, Trésor Ndinga. Mais l'animateur à l'élo. Vous avez dit manan. Au pénal Tali 2018 abandé l'ango déjà bien. Animateur 2018. Oh yo, vous avez dit que 2018 abandé l'ango déjà bien. Donc à travailler qui 2017, à côté 2018 c'est bon. Nani. Ah, on dirait non nous penalty. Non le penalty. Atangelo. Bon, mon histoire on a une polémique faux. Par rapport à l'image, par rapport à la vision, on a l'écolo trop. Vous comprenez? On a l'écolo trop. Donc, l'animateur, tout, ça na bango bien. Ceux qui ont mis ça bango lelo. Est-ce que le Congo a un leader animateur azati? Animateur est leader azati. Parce que c'est un animateur mon côté mima orchestre qui nous bête na poto azati. Et un animateur mon côté oyo a bête nings Afrique que j'ai bana longo orchestre azati. Si vous avez Congo, vous comprenez? Bill Clinton te. Bill Clinton est maison mère. Non, mais tu es Afrique. Si Congo, oui, tu as aussi. Let's me call et d'Endaka. Na Congo, Karate. Tant sous ce qui est Brazza, rien. Tant sous ce qui est Cameroun, rien. Mais na Congo et d'Endaka, on a un yo Congo. Ba prince Nangola, pas bête le on a bien. Tu es un animateur à leader te na Congo. Et pourtant, il faut plutôt un animateur mon leader. Les autres membres orchestre. Ton nom va bouillir dans le parce que mon Bill Clinton a un niveau mort na ba ferry. Na kosi. C'est pour juste qu'on n'ait fait la pousse à Bill Clinton pousse. Nani leader. Bolo baté nani leader. Oh, bino ba ta polémique hein. Nenga vérité. Vous comprenez? Biso ko photo za pas animateur mo za na niveau ba ferry na ba fali. Souci na ngeza bongo. Que si fait la bête wa besi que Trésor Ndinga zo beta wana centime na keba. Mais il y a un premier. Merci. Merci beaucoup leader. Là, merci Maboko. Non, tu que la bino siko non nous temps, hein? Tous au moins le romoro boé. Siko pour ba comprendre Trésor Ndinga. Te ngalo lingana ko yemba. Po yo lobi ke to ko tono na ba chant après to ya siko na suka côté ba générique. Voilà, natike le micro hein. Mama, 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 Yahweh. Mama, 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 Yahweh. Yokeye, olimwena yo, yokeye, olimwena yo. Personne ya kapona disi mananga. Susi ya fashion na ya kapona zala soulager. Mune mazobeza la ganeti kati melo fungo lotalo mone sikana chayo. Na motema nanga babu, una murali bala. Eboli liston. Trésor Ndinga nanga. Ye kotikela nga robe de mina yo. Atato komina nunda koma kote. Patue sodaye. Idikelo kelo na dende monye. Mama, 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 Yahweh. Yokeye, olimwena yo. Yokeye, olimwena yo. Personne ya kapola dusi motema nanga. Susi ya fasha nanga ya kapona zala soulager. Babu sakiri bafungolaka motema ya moto pasi na ye bapesa na yo soko kokako asime yango dadi kaliano tondoko singa ya nike tumba na shiko tumba yari kwa kuchi salomo bwangi ya nwen malaka na leli mama mama Yahweh yokeye olimwena yo yokeye olimwena yo personanga ya kapona dusi motema nanga susi ya fasha nanga ya kapona zala soulager
lorsque saison sèche kokausa barivière nyonso nakomisa la maso ya mabe mpo nazwa mai ya miswa kolela yo babu Julie babu na linga yo linga ngai te Julie babu na linga yo linga ngai te mais pourtant na motema vibration eza secrète pas tout soda la ngai Yahweh Yokeye Yoli mwena yo Yokeye Yoli mwena yo Persona nga ya kapona dusi motema na Souci ya fraîcheur na nga ya kapona zala soulager amour. Voilà, merci beaucoup en tout cas Maboko po yembeli oyo. Donc yembeli oyo na kansara loro la. Kofi Olomide ndazawa na ba fali pupa na ba soleil wanga. Mais nzo kandeza trésor ndinga na ba musicien nae. En tout cas, o me ma charge ngo Ouais, wana siko zaki ba musicien ba yembi. Pour ba monaki ba musicien ba so yemba. Malgré ba master ba so ba yepete. Mais o ba ye biso o ba ye o bazali tozo yemba na bango. Siko yo ina posepo yo kangati. Photo so yo moko pe en live po bande ko ba olanda biso on soupe ba on dimana bango ka te po ba Saint Thomas bazala kaka. To si sa bango ka te bango. Voilà. Sheraboy na bimae Sheraboy na bimae Oya bimi na mbandae Oya bimi na mbandae Biloko nanga Pesi na niye Mbiju nanga Pesi na niye Pafe nanga Pesi na niye Nini nasali Ona mona pasi ya boye Ngamoko na ndako kolela Ai, naza pe moto Sheraboy na bimae Oyo makambo atatu Oya bimi na mbandae Oya bimi na mbandae Biloko nanga Pesi na niye Mbiju nanga Pesi na niye Pafe nanga Pesi na niye Nini nasali Ona mona pasi ya boye Amoko na ndako kolela Amoko na ndako na bimate Ina bisengo nga na selaka Lelo se Valentin na bimate Mama Bima Oko pesa nzoto lisuma Akozonga teo Bima Oko pesa nzoto lisuma Akozonga teo Nakena kinkole Zalaka nzoka boye Sepati bokanga Zalaka nzoka boye Naliemwa liboke Zalaka elengi boye Kobima nzoka nde Zalaka elengi boye Maleo Petit Masengo Yako yoka mokonzi yoka vocal La vie nanga basi balelisanga ebele na la vie nanga nazwa baku ebele na vie nanga na vie nanga basi balelisanga ebele sirebengo makamba koleleza lisusu te. Si tu te rapproches de rien tobimaka ta ensemble mobiala mayimbie papa égoïste rabona yoka elengi ye ayokaka ye mopepa libanda elengi ye elengi ezalaka nzoka gu Willy Blanchard Makisone bolingo na yo kinwani ekotisanga l'hôpital ya pédiatrie nazonga bébé nimikwa kala lobenga vrai salanga ta bien
Utayo kende Cyril kina nangaye yo memanga nzoto mobimbolo nanga chagrin Serge Kadilu Pichuma Togo Paraza partout du Nord. Merci beaucoup. Voilà, merci en tout cas, je sais pas quoi dire. Félicitations une fois de plus à l'artiste, au musicien, Trésor Ndinga leader. A épatenga vraiment. Je pense bien bande kopé bozolanda biso na télévision na CBS l'émission Alma et puis bande kobolanda biso na News de Kin na Congo Promo Télévision. Bomoni comment leader Trésor Ndinga oyo tondima kité mais tondimi lelo. Mais na ebité pour bande ko bazolanda biso Trésor Ndinga disque oyo Erobi Macan. Pour na monde boza déjà na studio en même temps sous boza na répétition. Bon, disque ça pour na néo na limite to koma na limite été ça avant été donc non ça malé à mon ni ceux qui mtaoto nga palais faut pas retourner que palais oyo et c'est la mkoloni mingi mi retourner ka ndako soke sili dire nango ezala à combien de temps donc album na biso to ça na pour etikala ilika lekati donc to ça lango malembe mais batu ba ko sepela. Cardozo Fashion, Masalangani Middle Esthétique, na bande le roi Makisi, yoyebi dans ko insister le roi Makisi pour yoyebi bo sepela. Mais on s'organise comment parce que ozarana kinte hein, ozarano na poto pour na groupe na yo et fanda karapoto boy ba jono ba oyemba bien lobi okekin toke moné pas Fabregas, pas Robinho, pas Déplique. Masalanga otu bazali awa. Mutu na vie awela toujours intérêt na ye. Ceux qui vont monter chez Déplique les amis qui nga badi. Vous comprenez? La navire arabon. Au pas monter qui a un émakam tokemba tokemba nan. Mon orchestre au kembeli na au kuti jaba kembela aux arabes différents. Sobe to bandi makam. Vous mettez kemba na biso. Autant to rozo avec ngana obi tangu buron pelazonga ka karcher latin. Tant à l'égard na china plateau to vana biso tout. Avec le mot petit na biso auto baye costa baye pour quartier latin et fou la bango mais biso to yaka pour to tombo la quartier latin ba massa baye pour to tombo le logo comprendre donc c'est na monde bon ba ki ko to mususu déranger ngati donc comprendre ka gitem ba ça moi pressé ou les ba kemba le logo na bango voilà ya on envoie crime obe moi na fanguluma ya bo tela non 7 que l'on a souka donc ça vraiment un conseil et logo kembeli ozana ba droit ebele net biso auto kembela musalo yo lelo to buka bambuma lango banda 2007 na ba Congo promo ti lelo talarati lelo to oliasko bambuma lango en paix donc il faut que kemba na lelo na yo mo repose vraiment na kimia na oliango voilà mais leader programme c'est comment et puis quelques salutations après na tikela yo côté suko ya ba générique place au penza ozana pona yo au bois que la bango pour toka bona émission lelo mais ça chaque vendredi tu bête ozana qui santoise à chaque vendredi ozana quoi deuxième vendredi tu répéter déjà mais chaque vendredi vous allez avoir mardi coulisses dans Nenga Palais et après c'est bon voilà numéro ya Théo tout na bato balingi pe ba ya ko intégrer na groupe normalement nim nangeza 081 84 27 27 1 si babengi ba ozanga en personne ba mote nangeza venanga Raymond Singa yobiga Jessica Zali Miguel Kiese en 5e Adrien 5e bof nangai nonongombo les tendanciers na bosante Faustin Ngombo de Bruxelles président Mungenga na Lobaki venanga ba Carlos Mikobi Zizele Mozizo ya Tigana Zoreta Jésus nango pepele Jésus bien ba masa o na bwaki te na bosanité Jobure Mbala ya Mbala yoyebi na oya Luanda wana to kuvanda ba papier ambassadeur Mamonika donc toya. Merci beaucoup. Ça n'est fini, chers fans. Nous sommes déjà à la fin. Oh, Alingi a produire Trésor Ndinga numéro APC, soit numéro Nangaiwana, Sobo Benginga, Borozwa Trésor Ndinga. Merci beaucoup à Papa Davumba, John Loubil à l'exceptionnel. Merci beaucoup déjà, Esther Mumbanda. Merci beaucoup en tout cas à notre boss, l'ingénieur Fungindu, et mon PDG Ali Maïmona, Papa Fire Monakia, notre directeur de la Fondation Alma. Et d'ici là, portez-vous bien. On se retrouve déjà la prochaine.
Timothée Piana Serge, l'ingénieur Afungindou, merci beaucoup. Je vous laisse accompagner de Trésor Ndinga ainsi que groupe Nemo Biaba Bine la Bino Sepeli Sabino. Et moi, je vous retrouve très prochainement. Voilà, merci, au revoir. Ciao. Sylvain Soussol, Achille Infumo. Mama boti mwanane, ya boti mwanane ye. Aboti mwanane nzambi, aboti mwanane, apa ya tambola ifo wangoloma. Nguluma nanuko. Nguluma nanuko nzambi. Nguluma nanuko. Mama boti mwanane, ya boti mwanane, sira bota mwanane nzambi, abota mwanane, me apa atambola ifo wangoloma ye, trida ye, nguluma nanuko, nguluma nanuko nzambi ye, nguluma nanuko. Petit nanga CD Seruti Bagalanga mambe o yankwenda baninga tokola tomela na bangoe bakoma lelo bazombi nza kuponda mwane yayae talake sigoko chalokolo patu dinore papa talake sigoko chalokolo Magloire Robini au Paris talake sigoko chalokolo Clover Tingi nangai hey. Mama boti mwanane, ya boti mwanane ye, ya boti mwanane nzambi, ya boti mwanane, me apa ya tambola ifo wangoloma. Nguluma nanuko, ifo wangoloma. Nguluma nanuko nzambi ye. Adeba nguluma nanuko Chanel ndenga nguluma nanuko nzambe ifo wangoloma arr Woi bagolondule bagenda wowo ayoyo bagola mindule bagaza ayoyo angayoyo yakwenda ye woi bagolondule bagenda wowo tabule yagenda ye woi papa wemba genda mwangala Kingeze ragaza ye angayoyo Yapa mukengoma susi esila kanga iteo Baple ibagenda wowo Babe wanagaza ye Patrick Mozara genda wowo Erige genzwa genda wowo Digi mbega genda yeye Yapa mukengoma susi esila kanga iteo Bagolo forme bagenda ye Venier kagenda ye Patu soda ndakwanganga na kotate Sirebengo batelelanga treida ndo ya mama ye Noblesse bloko tanga kela sitala kabaleki Trepin d'amour yoku touche confiance Troyodi nangai un jour à kozwa signé Poitiers Bagolondule bagenda wowo Dieu le vendenga un jour à komona Paris magambo gimbangwala kakibiso kokisamye Magambo gimbangwala kakibiso kokisamye Nagati ya nganda batonyo so mangolongulwe
nakati ya nkamba bato nyonso kembo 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 sana kembo kembo oyo kembo na yawe oyo kembo buro vitesse oyo zolia ye oyo zobomba oyo zolia ye oyo zobomba joli taché allié champion bati ke baba kolela yo yaya bayoka pe bana drumera sika sebento lega UPR yagawa Bina dansa bala bale, bina dansa bala, ale dansa bala bale, bina dansa bala bale, dansa ba yupi. Bina dansa bala bale, dansa ba yupi. Bina dansa bala bale, dansa ba yupi. Ka danse bango. Okay. Bina dansa bala bale, bina dansa bala bale, bina dansa bala bale, dansa ba yupi, bina dansa bala bale, dansa ba yupi, zinga kwenda mokosi nanga, dansa bala bale. Bloody Temo, bébé lala, la bébé. Bébé lale, bébé lale, bébé lale. You maye, elle est très souriante, baso pour la bason du matin. Bébé lale, bébé lala, ah bébé lale, bébé lale. Glory Temo, dit c'est routine. bato nyonso bazolanda yo nayebi te bosaka fingindo ayebisinga bi pesela ngai mbote parce que wana petit nanga makasi abina komisa bambote pana wana chaîne nanga wana TV nanga pona ko pomona ko triquer même na yo nayebi obeta kati na boss na ko triquer Rafingindo que Dieu bénisse Congo promo et yo moko Rafingindo donc voilà Barafingindo baza batunde ya babiso biso nde bato Barafingindo banda Kinshasa ti ba Boston de lokoma na Dallas mais tant que mandaki zolozina na Barafingindo bato belé banda ko ndima pete bato belé banda ko sana pe ba fier mais le Congo promo tana j'ai panzana j'ai nteketi na ba Afrique du Sud nteketi ba Dubaï nteketi ba Kenya nteke partout Kinshasa, nous n'en parlons pas, Mikili n'en parlons pas. Donc, il y a toujours, vieux moko le baga lo moko na na vidéo mo que Dieu bénisse Congo promo. Yende mutaloba muluba lobela on a tonalité ba luba pena donc yende mutaloba ko leka biso tout. Po ba tout ba sala publicité Congo promo to ko ba ko longola na bangwango. Mais vieux loba que Dieu bénisse le Congo promo. Nde etika langa parce que aux hommes la Congo promo ils ont matin. Donc ça veut dire que Dieu a ça peut bénir Congo promo. Na petit mot là parce que Congo promo ndé makambo. Ser na biso mo baloba ngo la trajip na ba sandal moko boya. Abeta altanga kutu kombo na ngabe bo. Ndé moto na bato ba sala publicité Congo promo ya danger bangwana. Après voilà. Donc côté ali Rafingindo bambote trop. Na pesi bana USA tout bambote. Bazan bozana motema donc tozana South Africa faut reconnaître bato bazo régner